Mbote na balandi nyonso ya Adassa Temo TV, soyez tous le bienvenu dans notre émission Les Abakuki Oye, Les Adassa Chou Oye. Lelo toyeli bino ya Nicole Ebakata, Ebakata Vimbo. Nani azosepela na participation ya Ebakata na kati ya film na biso Choc. Les Abakuki, est-ce que bozo consommer film na biso Choc? Toza na posa bo consommer film na biso Choc. Est ce que bozo sepela? Est ce que maman Ebakata conseil azo pesa Carine ya Mado elongo na bana ne mibale Carine ya Mado na Michou? Est ce que bozo sepela na participation ya ya Ebakata? En tout cas tozo senga na ba Habacuc bo consommer film na biso massivement. Boyebi dejà que tango Ebakata aza wana ke nionso ekoleka malamu. Presence ya maman Nicole Ebakata ezolakisa biso ke film na biso eza kitoko. Tozosenga na ba Habacuc s'il vous plait botala film na biso. Totikeli bino temps boyoka makambo oyo ezoleka. Totikeli bino temps boyoka Sila Bisalu Beckham la maman. Bo continuer ko s'abonner massivement. Sœur, bateke na kati ya Barcelone. Ça fait Ah, yaya kutu ana eloko na minute oyo. Ah, te. Non, non, j'attends de voir. Ça fait Ah, yaya kutu ana eloko na minute oyo. Ah, te. Kaka bino moko nde bomoni Sila Bisalu la star du moment na kati ya Barcelone poto etosi na yo nani po poto etosa yo te Sila Bisalu poto etosi ye bokenda kenda ba poto tomona te boye Etats-Unis koto tomona na biso eloko ya malonga te Yo bitoka toka oyo na mua mobali oyo mobali ya salite wana bosalaka na ba emission bokeba na kombo ya sila boyoki bosilama nde boza wana na kombo ya sila ba kizengi bozalaka na sujet mosusu te heure nyonso kaka sila bisalu sila bisalu aza vie sila te bino nde mama na bino aza vie bela parce que mutu nyonso ya theatre ayebi ke Bellevue mofibi mungwa monene ti septième bagarre azoya kokotela ye parce que septième bagarre mpe abandaki ofilba Bellevue mungwa yango ozomona te bango mibale balele nde bazoya na kokotela septième bagarre ntango azoya kokotela Bellevue eza mpo apesaki mwa ba 100 apart kofute mbongo alalaka ye lisusu Boti kokotisa sila na ba betise na bino boyoki? Boti kokotisa sila na kati ya ba buzoba na bino wana heure nyonso koya kofinga mwana batu akopema lisusu bien te boza kaka sila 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 yo dada oyo eh, yo mwa, mwa, mwa mobali oyo ozobima na dada tozomona ata dada yango azochange te eloko ya malonga te bozoyaka kaka bozwi bomelami na kiti lokola mpe bato ya malonga Mawa na bino. Mawa na bino. Sila na kati ya Barcelone na okipe bino. bino bofinga biso tozozwa toujours ba trophée. Bino bo continuer kofinga biso chaîne na biso ezokende toujours liboso. 200K d'abonnés. Tozo kokoma na malembe Tokokende tokokoma botika biso tozala tranquille et en plus pe nazopekisa bino bato ya b'appel napekisi bino bato ya message nalingi komona ba message na bino ya salite te awa eza chaîne ya famille liboma te boza na posa ba message olobela pe Bellevue ngai ti mokili ekosila nakotikalaka ko trahir Sila te namona Sila te nayebi ye te mais nalingake pour l'amour du vrai Nakokotelaka ye ti mokili esila. Nga nakotelaka bato oyo baza faible. Bato oyo baza ba makasi, oh namoni yo ke ye aza na bato ebele bazokotela ye nakoya te. Mais Sila aza ye moko un contre tous yango nakotelaka ye. Alors tozo tozosenga na ba Habacuc to continuer toujours ko ko partager film na biso, to continuer kotala film na biso. Ba Habacuc tolamuka eloko tozosenga bino yango wana chaque jour nazoyaka kosala promotion ya film chaque jour nazobeta sete sur la même chose les Habacuc tolamuka ba Habacuc tolamuka s'il vous plaît boza wapi ba Habacuc film na biso esali 3 jours kaka na 84 k hein boza wapi Nalobaka na bino toujours ke soki moto afingi Sila na 13 heures juste nga na 13 heures une minute nakoya ko defendre toza ebele oyo todefendaka Sila mais bino ba Habacuc na biso botala film. Bo consommer film. Bo consommer film. Bo consommer film na biso b'Habacuc. Eloko tokoki kosenga bino ya motuya yango wana. S'il vous plaît. Film ezotalama. Mais tozotala te nde, nde totalaka. Mpo na nini tozotala te film na biso nde totalaka? Tozongela kotala film na biso lolenge totalaka yango. Tomatisa audience na biso. Tokende liboso. Tolongwa na bafutilité. Les Habacuc tolongwa na distraction. Les Habacuc tokoti na distraction ya makasi. Tolongwa na distraction, s'il vous plaît, les Habacuc. Toconsommer film na biso, c'est très important. Eloko ezo intéresser biso na moment oyo eza film oyo eza sur le champ. Totala film Choc ko nani azosepela na ejoueli ya Ebakata. Ebakata azojoue kitoko makasi. Ebakata na kati ya film na biso azopesa le meilleur na ye. Alors toya mpe totala ye, toya mpe toconsommer ye, toya mpe toyoka makambo oyo azoloba. S'il vous plaît, les Habacuc, toconsommer film na biso, tolongwa na kati ya badistraction inutilement. Mais tozala focus na kati ya SB, focus na kati ya film na biso. S'il vous plaît, les Habacuc. Tozosenga bino botala film, tozosenga bino bopartage na Habacuc moko moko apartage film na biso. Soki toza 1000, topartage, mutu moko asali 10 partage, 10 partage, tokokisa 100K na jour moko. Tozosenga na b'Habacuc bocontinue kos'abonner massivement na kati ya Dasa Temo TV. Bosotaka bapublicité te, tolingaka bino ya grave. Eloko tozosenga bino kaka eza bosoutenir biso. Comment est ce que bokoki kosoutenir biso? Bokoki kosoutenir biso na kosotaka bapublicité te, na kotiaka baj'aime, na kotiaka bacommentaire ya malamu. Oza na mposa tosalela publicité, benga na numero ya Adasa Temo TV. Oza na mposa osala biso remarque, benga na numero ya Adasa Temo TV. Tokozala wana mpona koyoka yo. Tolingaka bino makasi. Tokutani à la prochaine fois, bye.